voiceofcongo.net, news en real time. Merci Balandi à Vision 55. Merci Batou Nyonso Balandi Biso Awa na Johannesburg. Toujours travaillé en collaboration avec Voice of Congo. Boebi Touza Batou Vision 55. Aujourd'hui tu as mis Maman Prophétesse Déborah. Maman Prophétesse Déborah Azar Moussaïla Nzambe. Si makamba komba o biso dozi lelo na nzoto banana molimo, c'est-à-dire bao baza charger makamba ngo bango baza bien placé, mais tellement que to comment complexé tu vas sous place ko chercher et le nyanzambe te zo plaquer mon lelo to komo te paté na balabala. Alors aza abana déjà prophétiser pour na mboka na ye depuis Congo. Aujourd'hui boyebi kaneza na mboka na biso liberté des expressions zaraté. Alors, il s'est rendu compte qu'il a se retrouvé, c'est son raison, il s'est retrouvé le long de Johannesburg, mais tant qu'il a se senti qu'il y a un Nzambe, il faut saler la oyo, il s'est senti capable d'aller caliboso, il y a Vision 55, autre travail en partenariat avec ce qu'on peut appeler sa message na yo. Maman Déborah, bonjour. Bonjour papa Langai. Bonjour. Bonjour, Ndeni santé. Santé madame. Mikolo ebele. Ok, lelo oza awa to de inviter so message ni no memeli batu awa pona mboka na yo. Na ebiso ko yebisa batu awa na boso ya Vision 55 na Voice of Congo to ba ke message ni no memeli ba peuple congolais partout dans le monde entier. Message ezali nzambe na biso aza na bomoi. Nzambe oya sala biso zabe po asala Congo. Nzambe wana azo sala pe aza na bomoi. Message ezali ke bana Congo botelema. Botelema mboka wana ezali mboka o nzambe ndi apesa biso. Kaka ndengo chiko papa olobi ke depuis na Congo na bandai koloba mingi na Congo na bandai kotala mboka na biso ezali mboka o ezana ba richesse. Ezali mboka o ezana nyonso. Boni congolais oyo nzambe asali pe nzambe apesi congolais bozwi richesse na mboka mais congolais azali ko bénéficier na bozwi ya mboka o nzambe apesi te. Congolais azo souffrir ezali banda ya Congo partout na mokemba congolais aza comme esclave congolais azo souffrir. Yango message na nga ezali ke ba politicien o baza na Congo oyo boza kotambwisa mboka na mensonge. Boza kotambwisa mboka pona kokosa peuple, boza kotambwisa mboka pona konyokola peuple, na Kabila yemo nanu en tête, zwa batu na ye nyonso, na ba pasteur oyazui, ba musicien chrétien oyazui, ba théâtre oyazui, ba musicien mokili oyazui, oyazali kosala na bango po ba nyokola peuple ba kosaka peuple. Yaonga nazali kolobake congolais telema. Et ça moment le souci ya kolala te et ça moment oyo foto telema pona mboka batu nyonso bazako bebisa mboka batika mboka bakeni ezali message prophétique oyo nzamba bazako lobalanga etake mosakoli na ye batu nyonso bazako boma mboka miso na nzambe zako mona bango batika toza na besoin ya batu oyo baza na souci ya peuple. Et puis, boma peuple te. Comment yo cause la président, ou cause la politicien, ozali ko boma peuple. Ndenge na monaka, mokondo za la mundu kaza ko beta peuple. Peuple, ceux qui ont la pouvoir wana peuple muta. Toza na besoin peuple apona mutu o ya lingi, mutu o ya cause na souci ya peuple, mutu o cause na bolunga peuple po mboka peuple a senti que naza na mboka na ngai. Mais peuple azo sentir te kaza na mboka na ye, azo sentir on dirait ça esclavagisme na kati ya mboka na ye pona nini ba konzio boza kotambwisa mboka na Congo ko bandaka na Kabila tiba tuna ye nyonso dégage na lobeta ke mosakula nzambe dégage botika mboka na biso bokende toza na besoin peuple akovote moto oyo alingi oyo akovanda na ebonga po peuple azala malamu azala kimia. Bana bazali kotanga sukela sinyaki sasa te papa. Congo mobimba. Bana bakumba voyou. Bakumotelema na bakwen. Nga naza na mwana ngai. Bana bakumotelema na bakwen. Kelasi ezate, kolia malonga ezate, hôpital malonga ezate, transport nyonso na Congo eza difficile. Lelo malonga kuna peuple azo bénéficier na ngo ezali te. Yona bande koloma na ba chaîne ena zaki na Congo banda koloba ke non, peuple azo souffrir pona nini.
tozana nyoso onzamba apesa biso yango souci na ngai ezali papa bato nyoso bazotambwisa Congo na ndenge ya mabe ezala ba pasteur yo za un pasteur oza na église bandi baza koya na etonga na yo bandimi baza na via malunga te mais pasteur azowela kaka dim awela kaka mondimi oyebi te ke mondimi wana ofifa ndeni na kati ya ndako na ye mutakoza na bana 5 7 mazo souffrir mais azwa na église abondela nzambe mais nzambe pas azosala te mpo na nini basala nzambe boteki liloba nzambe mpo bosoutenir Joseph avanda na ebonga oyo azobebisa peuple yango ezosala nga pasi naza mama papa naza na bana ezosala pasi naza mpe na libota monene na Kinshasa baza partout bato bazosouffrir papa ça fait mal. Merci maman prophétesse Deborah. Obi na Congo bandoloba na chaîne nini? Na chaîne ya Bemba na CCTV na chaîne ya RTV ya Lumbala na bane kote na chaîne mibale wana. Ok, wanote na chaîne quartier ni vanda na kinaji. Na vanda na Bandalungwa, naza mwana na Bandalungwa, naza pembe na komi na Bandal. Okay. Naza famille na nyoso baza na Bandalungwa, naza mwana ya Bandal pe na koli na Bandal. Siko bande ko bato a quartier Bandalungwa na Bandal wana. Babandozo a message na ndenge ni puisque tant bandolo ba tu ozolo ba pona bango pona vie na bango au moins ndenge bazo souffrir. Siko attitude na bango réaction na bango ezaki ndenge par rapport à message na yo bandolo na bango. Na kata église na ngai yango mona église na ngai ba intoskaki bayer tina bourgmestre Bandal bayo kanga église na ngai na ndenge na ina Afrique du Sud na ndenge mobala kima kingai sikoyo message na ngai ezalaki soki nalingi kaka na TV peuple ezobenga mama loba tozo souffrir mama deboza pona peuple mama loba bazaki na besoin na défendre bango peuple moko azana besoin na défendre tina chaîne na Lumbala papa soki na leki na koyamba ta 2000 appels pona peuple azolela kaka ti bazwa na église nanga ba musu bazwa na église nanga so mona mutu azobela mais azanga na novagine na komela papa mutu abanda asali 5 jours azolia te bato musu na konga na marama tembelezanga mafuta babisiko ndenge komi ngasolaka na bana kini chaque jour babenga ngai mama tokomo kabola tomate moko 4 parties papa liki moko oyo bakokalinga yango 6 parties bazoteka yango 1 franc 2 francs papa na ngai tokomi wapi niveau ni na paso kongola ko nyokwama kongola zo kufa na hôpital à l'état nga mwana nga moko abigela linga kufa na hôpital mayemu papa ongola mutaza grave auzanga no kisa komela na kati ya hôpital ya l'état zangi kisi bo siko boyebisanga ke ba pasteur wana obozo soutenir Joseph obino bato a théâtre bato nyoso kabila so pesa mutu papa ngazaki na Kisasa maka moto leka na Kinshasa nga na bongi yango te na yebi mutu moko yango na lobaki na Facebook na baki na kotanga ko bato nyoso wana ba pasteur bato a théâtre ba musicien chrétien Kabila aza ko travailler na ba pasteur oyoke bazawana alesi bango mbongo apesi muta théâtre msu $50,000 asumili jeep na mutuka na ndaku alendongo zawana osaki théâtre na yo corrompre peuple à cause sous corrompre peuple nenga zala peuple fungo déjà miso ona zolo banoboy na Kisasa eza partout na Congo peuple aso muta kokosa été souci na ngana lo bana peuple ke peuple la muka tout eza surtout ya tour ya kokosa te siko biso ba auto sa corrompité faut tout la vérité. Soko mwe mutu na Congo azoloba te seki mutu na lidi ya mbongo ya Kabila moya loba ezate avandi kimia nsoka wano bomi mboka papa oteki mboka bakolabo bazali ebelo bazokolia mbongo pona nini oteki mboka na likolo mbongo Kabila kopesa $100,000 mbongo na pesa mboka Congo za mboka Kabila otu na Rwanda te za mbongo ya Congo mais Congolais zo souffrir Kabila kopesa $100,000 mais ndeko na zwi yango te. Mon papa ils a passé. Merci beaucoup maman Deborah. Mais tout le monde a passé concertation, tout le monde ba maman ba kinaki. Tant passé concertation, vous avez na Kinshasa ou vous avez déjà sur le côté. Tant passé concertation na maman. Ngana zalia. Vous avez déjà mais tout le monde ba maman parce que belé le même pouvoir auto le baké, ils ont boma, ils ont répondre na ba règle, c'est na ba règlement il y a vie à batuter, ils ont répondre na ba structure, il y a ba statut ils ont répondre na ba norme il y a presque tout il y a justice mais tout le monde ba maman bake boke bikuna ebele bake opposter ba kombo na moni ba maman bazo yemba bazo bina mais awa ne toza bon Afrique d'ici na ebite ceux qui message nini oko ebisa ba maman oyo baza awa na oyo ebisa biso en tant que ba maman bozo compter ko sauver mboka nini comment vous pouvez na nini ba maman bake ozwa mbongo
na concertation to mona ki bakindaki baki okota na concertation baki soutenir Kabila ba pesa bango ba poste ba comment ba travailler ba comment travailler one is a mensonge one is a mensonge Kabila zo mbongo ya Congo aza okompaka bato balingi papa soki bato balingi na mboka na bango te tika mboka kende ya te ke no osala na stratégie ya mbongo te po bato balandaka ona sima one ezali ko bokonzi moko ya busoba po na ona mona te ke na Congo zo mona Kabila asali asola na peuple boye papa atem penza bwala ba ke no ngai président na bino ngai yeyo na lobeli bino na sire bino boye loko te akenaka na kingakati to wana bezo bato bana souci ya peuple Kabila na souci ya peuple te ba mama na bazande corrompu na mbongo afuti ba mama $10,000 bola ndanga sima bo soutenir ngai wana mama oyo azali en Afrique du Sud ko mikosa eloko ande to zala mayele bo mikosa eloko wana te ke muto moko bo aye pona mbongo na biso mbongo na ndanga sima ko mekate to zala basi oyo to telema toza la basi mama zara muto mayele soko moni nzambe asalaka nzambe asalaki Adam Adam zaki na besoin Eve nzambe po asala Eve alalisaki Adam pongi nzambe apesa mwasi mayele nzambe na terre message on nzambe bande ko sala Eve apesa Eve mayele Bible lobi la femme sage bâtit sa maison koza mama ya zobate kilolo ba yeko corrompre po na mboko yo no kina ndi pona la soutenir Joseph te toza la mayele mama yoka onzamba zuru ba soutenir peuple mama soutenir peuple zana souci à peuple soki azangi lipa yo pezanga lipa kolinga teke olia ozo mboko po la misuni olia biloko ya lixi po olia po peuple azo souffrir souffrir na peuple longo kido na suka kilo tokozwa victoire mais ngai etaki mosoka nzambe na lobi ke victoire ezali bato nyonso bokomi déjà na suka bokufa nzamba za juste Bible lobi le salaire du péché c'est la mort li futi ya masumu ezali liwa o bino boza ko sala wa maman peut-être bora ozana Afrique du Sud awa bino ba maman to moni ba combattant to telemaka pona woloba makambo mboka mais to monaka bino ba maman bo se kartaka na éviter ceux qui bozo compter ko s'organiser puisque balobi la femme d'une femme et zo kana matoi ya 10 fois de plus mon ceux qui enseignent une fois moto atali mais tout le monde bino bozo c'est-à-dire femme congolaise bozo ngasima et comment c'est-à-dire na faiblesse autre chaque moi ça ça respect autre chaque à moi si tout le monde qui est beaucoup batiki oyo eza lokola na kati ya nation bakomo ko wela nenyo lobi ke ali lipa moninga la nzala siko na compter sur na bozo compter ko organiser nini boko misaka message na bino pas maman suppose que a on a fait ici tozana ba délégation belé à Bassi je ne sais pas si beaucoup composer une équipe oyo beaucoup ça là que peut-être toko edaka bino ko tchana na contact na bango bo sololaka boy bo se changeaka bo se familiarisaka puisque bango ebele a na mboka na en Afrique c'est ba baki bino boye bo vandi pa na bino boye ban boza na relation na bango te bo ça te que problème ça mais eza na basi yo baza quand même capable entre bino pour ba rester bino communication bozo compter ko se organiser nini okoyebisa basi o baza awa basi o baza na Congo basi ba maman o baza peut-être liban na mboka comment vous comptez puisque mongongo na bino eza 10 fois plus que ya mobali eza bongo kaka lolengo lobi papa place oyo mwasi azali te makambo na ekele malonga te ata na société mwasi aza muto fa telema na nation yango na lobi ke ngai na ye na Afrique du Sud awa naza na Jobour naza na bino awa ngai na koluka ba mama oto kokuta tokozana bango po to soutenir mboka toza na sima peuple na olo bana o baza na Afrique du Sud o baza na Congo partout bo telema mama soka atelemi mboka pe telemi mama soka lali mboka pe lali bo telema to soutenir peuple to soutenir mboka na biso to telemela batu nyonso oyo bazali contre peuple o bazonyo ko la peuple papa na Congo to zalaki na chaîne na Lumbala sera élection to soutenir Kisekedi ba mama batelema ka baketi na ambassade Kabila atunda polisi ba beta ba mama ba fimbu na kisasa ngapi na zalaka na kati ba beta batu ba fimbu do Congo démocratie ezate mais awa biso to telema ato oza na Congo tuko tondi ba kokufa soki to kokufa pona mboka to kufa pona mboka to telema batu o bazali ko mboka to telema pona ko soutenir peuple ko soutenir mboka na biso ekende liboso tozwa elonga bana Israël ba telema ka zamba tambola ki na bango nzambe na pas nzambe na biso akotelema
bana Israël bazwaki victoire to telema même Afrique du Sud to en Afrique du Sud le oso ba comme le lobo eponi ba telemaki biso pe to telema pona Congo muto corrompre biso te muto bangisa biso te et to na démocratie fait mona na miso ki muto atelemi bo beta ete to ko telema pona mboka na biso ekende liboso ngane naza na jobu na luka quelque ba mama o to ko to telema to lo ba pona mboka nzambe wana koyokela biso ba mama mama azali mama bible lobi la femme sage bâtisse sa maison ko bâtir na makambo nyoso oko bâtir na ko telema oko tonga ndako na makambo nyoso papa tala vision moko nga nazwa ki papa Pichu nazwa ki vision moko nini nazwi vision na moni bitumba na Congo bitumbana na Congo batu bazali ko bunda bitumba ekomi na suka banguna bakwei par terre batu bakufi ebele tozwi sikoyo ba obasalaka ba nini ba ndako nini ba maso tozwi nini wana tongi ba brique ba ciment papa totia clôture moza na mona clôture wana mokilité totia clôture moko mulai sikoyo et totia clôture tolobi non totia clôture oyo munguna akota lisusu na mboka na biso te na tuni nzambe message nzamba lobi message ezali botelema victoire ezali clôture wana ezali victoire pona biso ndenge na mona ki amona komisaki nzambe yango telema nzambe benga na kata ba message ke victoire ezali totelema to bunda pona mboka to bunda ko banga liwate babanga liwate ko banga teke masasi Kabila ata bimisi ba charner zaki na élection to voter comme président élu to voter ki Kisekedi de Amuluma comme président élu il y a qui prêter serment à tricher aller peuple azalaki na kanda tellement peuple azalaki na minduki te na ba charte Kabila zoli biso ba char na minduki apandi ba sola partout atie ba char pour peuple soka tomboki ba boma peuple tout ata ba char bimi muto ko banga zate peuple ko banga te tout Kabila 2016 Kabila dégagé atika mboka soki ba lobi ke ba tricher oaza la président wana tondi bako kufa ko banga na yo char wana te tokobima na balabala tokobima libanda tozala besoin mutu ya kozala bolingo ya peuple souci ya peuple azala malamu des soucis na biso. Merci beaucoup maman Dego. Maman prophétesse siko yebisa biso en tant que biso ba combattant na combattant message ni no oyo c'est-à-dire vision ni no moni biso ba combattant vision ni no moni biso au moni ba pasteur puisque les pasteurs aujourd'hui ba ba peuple singana kingo. Aujourd'hui, Batou, comme on s'en foudre dans la situation en Boka Nabiso. Aujourd'hui, Batou, c'est-à-dire, comme on basa, liwa, c'est-à-dire qu'on affronter les Cambo. Aujourd'hui, tu as un problème avec eux. Moutamon les Cambo, Ache Moupanzi, Aponi Mo, tu vois, intimider à Pésimbo. Mais l'autre, je m'excuse, Maman Deborah, Azaï na Pretoria. Athéna qui était au Sala, Moussala Salak. Comme elle est appelée à faire cela, c'est une vision. C'est-à-dire qu'elle est obligée de le faire. Bundisi Kuna et pas ambassadeur à Kimaki, pourquoi Tchaki va des ordres à Bano filet, tout ça. Avant comme à la place Tumulu, à mon place Tumulu, à côté de la combattant, à Pessi Bamo, message à Pessi Oyo, à Pessi Bamo, à lobby, à Lapinaï pour abonner la Mboganaï. C'est-à-dire à s'engager dans la Mboganaï tellement à parmi les réalités à Kouti na Congo, c'est même réalité peut-être à Kouti Awa en Afrique du Sud. C'est ce qui fait que est motivé à continuer à analyser. Alors par rapport à la question de la vision de nos combattants aujourd'hui, tu commis dans ma amitié peut-être dans la case peut-être Rosa ils ont sauvé la vie à Batumususu, peut-être Rosa la péché. Et ça que Congo peut-être des années wana tout le monde ba politicien na Congo bazozo nga pesima tout le monde politicien bo se sacrifier pour un politicien azala libre un certain moment politicien tant asali akomi libre apesi peuple sima apesi ba combattant mu Congo message nous peut ça va passer aujourd'hui les pasteurs balingi kolobela vérité sur le problème à Congo té beaucoup même prêcher la prospérité, tout ça, mais ça la prospérité. Sur la provenance, mais on devient prospère par rapport à quoi? Mais ça, je ne connais pas bateau, oh, et bazo landayo à partir de Baolanda, à partir de Kinshasa, surtout dans le quartier nayo. Banda les quartiers mon mounen, au télé quartier mon makambo belé, c'est-à-dire, tu vois le fief, couteau de droit, fief, oyo, il y a ville à Kinshasa, makambo, oh, tout le monde qui est bateau, bazar tellement unique dans l'information.
Papa, olobi penza malamu mingi na sepeli, oza pena mayeli na ba question na yo. Combattant, cause la combattant mon côté. Combattant, faut la combattant, osa déterminé. Combattant, cause la combattant que oh no osa la corrompi. Dès na moi na Pretoria, ba combattant musu ba sa corrompi. Ozomona, ba komi na ba idée moko ya mabe, ba so au moins na combattant ba utiliser ba pression bongo landela combattant musu ko aza contre gouvernement eza bongo te to lité pour na mboka na biso po elonga ezala zala combattant oyo oza na souci ya mboka na yo peuple azo souffrir yo so ba pression bongo okolia na olipa ole musu me peuple ali yango te c'est ko za combattant te zala combattant oyo ezala pasi atomoli ke ba kabila tindi batu kabila utiliser batu partout Kabila mboka me komi ya Kabila doki aza muto aza envoyé satana ayena mission na yepo asisa ba congolais a détruit ba congolais aza na souci na binote mbongo ni ba kopesa o kendo lelo ba pesi mbongo na pe mbongo na vino mba obongi pase ko la te zala combattant oza déterminé zala combattant oza mayele ba corrompre on eloko moko te défendre mboka na yo tina suka bundela peuple tina suka tito koza victoire ezala ba pasteur, Kabila pesi bango bambongo. Allez, côté à vérité, côté à prospérité. Prospérité na muta côté ya ma misala eza na mboka te. Muta ko mbongo wa bato bazo souffrir kaka. Loli ba prospérité ba lote mabula bato ba pe bazo souffrir. Et loko ne malonge yo salama. Ba pasteur, surtout na ko cité kombo ya bato. Ba na cité kombo bato papa. Ngala mosakoli ya bato na mosakoli ya nzambe. Na loba ko nzamba lobi. Na yo kaka nde o nzamba lobi. Ne masikatenda. Nema sikatenda mwana wana zali pion ya liboso ya Joseph nema sikatenda zona ba pasteur musu bango nyoso wana basangana ba Denis Leso azana Denis Lesi azaki pion ya Joseph Denis Leso livre wa pesi ba mbongo Denis Lesi do ozomona ba pasteur bazali ebele bakankenja na kotanga mutu nyoso oyo bazali kolia mbongo ya Joseph bamukuna nyoso wana Basolia mbonga Joseph bateki peuple surtout Neema nde mutu liboso tcheka poison na Congo yewana baliwa le moto eza nzamba la kisanga na kata prière na mona Neema na mona couple na ngoso bavanda na liwa le moloto bango nyusu bazana kati a utiliser kaka ba pasteur nde bango wana yango nazali ko yebisa bino bo banga nzambe bo banga ba Neema sikatena bakankenja nyusu bamukunda bino nyoso oyo bozali kuna na Congo Denis Lesi bino nyoso prophétesse Malela Esther Malela na banda tozangana na bandani Esther Malela londi azoleka avant élection azokumisa Olive da Kabila papa na yoka mawaza muluba Esther Malela londi na bandani obadi na za journaliste ateka na chaîne ya canal Kimi ya mwasi abemba azoleka zolobake Olive azui message Olive azali mama oyo asimbi mboka pe Kabila za président o nzamba poni vraiment je suis destiné basala nzamba Congo nazoka mawa na bino boteki liloba nzambe pona mbogo basali ya nzambe Kabila eko somba bino na mbongo pona nini ezo salanga pasi navonaki na Congo naza conserver nazota nazoka nzambe ngalobi Seigneur. Merci beaucoup Bakibaiki. Mama de bona nga tuna lo mususu tomoni obando sala na chaîne ya Jean-Pierre Oube ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba osali na chaîne abiso ya Ndeko Lumbala Roger Lumbala RTV na minicho bango to ba na Congo te ba famille na bango ezali Bemba na Jean-Pierre Bemba za na prison. Je profite pour saluer famille et Jen de Minongala, où ils souffrir ensemble, ils ont passé condamné 10 ans en 20 mais 10 ans on a vu ce qu'on dit à une année, ils ont probablement ça à 20 ans, ils ont un problème de biso de dire déjà à une année. Message ni no comme la bateau, où ils basent les bandes d'amboka, où ils travaillent dans bango, parce que Hollanda qui ba chaîne à bango, les aiki place au centre qui vérité ezali liberté na kuna peuple ezaki chaîne à peuple chaîne à Bemba na RTV ezaki ba chaîne peuple azolanda ngo mikele ba lolika kana chaîne pour la te à peuple message ni loko pesa ba munga nyonso message ezali que non batu nyonso wana boza la corrompité ngai batu baluki ngai belé
bato bazolukanga na Afrique du Sud mama nazoyebisa o na Facebook nanga okoti bato babenganga na ba telefone mama tolingi o mingi toza na besoin o soutenir biso ngana ko soutenir moto oyo azali collaborer na ko soutenir moto oyo azali contre peuple te ngana ko soutenir moto oyo azana sima ya peuple papa mama soki ozali moto oyo ozali contre peuple ozali mutu oza na kaya Kabila ngai na yeko simba te même na Facebook nanga bato baza ko kota ebele bato musuwa bano Kabila zo bomisa mboka na bet mutu ngai papa na delete na Facebook nanga longwa na ko linga mutu o na collaborer na ye mutu oyo aza na souci ya peuple azali na mawa ya peuple aza na boningo ya peuple pasi ya peuple ezali pasi na ye mais soko oza mutu oza collabo ozali komona kati liko libana papa nga nazali mosakoli boti nazali mosakoli ya tudu na mosakoli ya nzambe na kondima na souffrir na bana nango bana kimi ngai na olika preuve difficile na bana mais ngai na koza corrompi na mbongo te nzambe wana oyo azoyoka ngai nzambe wana kozwa soin na nga na bana naza na mobali te mais nzambe aza mobali na ngai mpe nga na kobana na kombo na Yesu mais na koza la corrompi te botika kokosa peuple lelo kolo baki oza la président na mboka mais soko oza kolabo eko simba te komi kobenga ngai te kobenga ngai te pe nga na koza la corrompi te bato musu bazobenga nga balobiki mama tozobenga yo tosunga yo na bana to soutenir yo na bana po oza mobali te ata naza na mobali te nzambo ya likolo akozwa soin na ngai nakomaki na mboka o na mboka mutu nakomaki na mboka o na mbongo ya peuple ba soutenir nga muke na Congo na ndenge nakomaki na yenzela makolo nakomi na Afrique du Sud mais papa vana na mbongo na naza na besoin mbongo na yo te ko corrompe nga po na mbongo na yo te po na kosimba ya mote merci soki po na mbongo papa mais na ye na Afrique du Sud te mais tika na Congo na zoli ya mbongo na Congo na zumi tukana ba jeep mais soki na ye po na boy na za la corrompi po ezala ba pasteur ba théâtre ba mise mingi chrétien ba koti kolia mbongo ya Kabila papa ta jour na moi na vision po na yo kanje maze moloto chaque jour avant na lala nazo mona ale moloto nzamba la kisinga ye ndenge liwana ezalaki ndenge batialaki poison ndenge ezalaki nzamba la kisinga lobi ta ndenge babomaki mosali na ngai tozaki na posa mosali ya nzambe azaki adorateur ke no nga soki nazo sambela na tshene bale moto nazo kapendaki na matin na présence ya nzambe mais babomie na makasi po a défendre peuple babomie na makasi po nini azolobela mboka na ye yango wana botika na sina moni bino tu ne masika te naza en tête ya bato Kabila oti la poison na Congo aza ko utiliser na ba mususu baza na sima wana nakuta na prophète moka uta epa ya mukuna Onésime tozaki ngana ye na bandani Onésime mukuna tina baboma Onésime po Onésime ayebisi mukuna lobike no oboyi mwasi na oya ndako pona nini mukuna siliki atindi batu baboma Onésime na kati église na ye un pasteur okome utiliser bomaka batu est-ce que c'est normal est-ce que ça pasteur oboza bandi yango peuple kozala discret eza na Congo soki omona église ya mutu azala Kabila bima église wana ko mama soza ndako kosambela te merci beaucoup Balandi maman prophétesse Déborah elle a passé message nae awa 955 aza kosenga liberté peuple congolais il faut azala indépendant d'abord spirituellement moralement mentalement physiquement ko dépendre ka toboite konso ezali na ba passer à solo bazali na Congo wana je suis nous sommes si certains que parmi ba passer nyonso wana to kozanga ta passer mon côté oyo bazali o nzamba zo kelaye alors tous ça na balé moloto ils ont contribué maman aussi a contribué à continuer car on a même chemin wana alors merci Balandi à Voice of Congo merci batonyonso o Balandi sœur de roi elle est permanente numéro naie et kozala na se ya écran na biso bokola nango c'est là bakozala ba mama oyo toza besoin ki bazala motiver ba meka quand même ko faire passer message oyo ke Kabila Kanambe Hippolyte dégage on ne veut pas de toi dégage oui sur le plan de développement ya mboka aussi na lo moko éducation pas échouer éducation échouer infrastructure et ça technologie agriculture et alors tu nous laisses alors tous ces vous nous faites macroéconomique vous nous parlez et ça on parle macroéconomique dans tout le monde qui to benga et ça DDP et ça
rapport tout le monde gros, c'est-à-dire bateau bazar n'a accès na facilité au somba biloko sur le marché pour économie matin. Mais tout ça vous nous faites ça, ce sont des bruits. Tous en aposa na binote maman elle est là disponible pour nous resala musala nzambe ba peut-être va na ba problème sous et le prix azana c'est azana déjà na compétence na spirituelle tout ça. Alors tout ce que moi je peux parler qui bolandae à partir ya Voice of Congo à la prochaine occasion. Et so ozana mboto ko pesa ba oyo ba ndimina d'abord ya Congo bazo benga ngata nyoso mama to ozana posa na lobby na koya soki kabila ke ndinga na kiti Congo ngana zana nu awa na nzambo lobiki ndanga na bima na Congo azan nzambo azama yele nzambo asalangai pe nzambe oyo abenga nga mosali na ye alobaki nanga bima Congo ayebaki pourquoi bimisinga pe ka nzambe wana akozongisanga pe na gloire lisusu ya makasi yango na pesi bandiki na nyonso na Congo mbote nebi ke bolinganga mingi boza na posa na ngai bana poto partout na Luanda tina ba mali ba congolais baza partout ba benganga mama ba sujet de prière nazaka na sia makola nzambe nazaka na sia makola ndeka ndebo yebele kinga na bebite moka benga ma Debora to bobe nga bite na ko bebate grâce à nzambe zali prophétie zali nzamba zoloba zala toujours fidèle tambwa na ko banga nzambe na yebi ke victoire ezali 2016 obango bazolo tanto bakokoma yango te eko bongwama nzambe to bondela ka bomoi azali pe bakombata partout bolemba te tozala bomoko boyokani bolingo ezala bozala divisé te bozala pe corrompu te nzambe na biso azana bomoi na pesi nyonso mbote na kombo na Yesu pe vision 57 nous na pesi bino ba mbote eza vision moko eza mulai bazana miswa aigle bazomona musika ba soutenir mboka nzambaza na bino a soutenir bino musala kende toujours liboso musala kitoko na kombo na Yesu amen on peut se prier pour le Dieu des miracles. Je déclare au nom puissant de Jésus-Christ. Papa, naebi ke elonge za na maboko na biso. Yoza déjà molongi olonga na ngombo lobaki tout est accompli. Okumba ki mikumba ya bana Congo, okumba ki mikumba ya biso so na Golgotha Nzambe. Naebi ke telema toza na yo Nzambe victoire ezali. Loboko no yangu ya Nzambe ezala tango nyoso liboso na biso. Monguna Satana azala mosika na biso na kombo na Yesu Masia. Papa, bombo ba combattant nyoso baza partout. Peuple na yo baza na sia makila na yo na maboko na yo na kombo na Yesu totambo na molimo na opozali nzambe o zakati na biso pozali nzambe o lobaka na kombo na Yesu nde na bondeli amen amen. VoiceOfCongo.net, news on real time.